bana bazo tanga te bino bolo bake soni soni ya nini bana bazo bima kokenda ka koyemba yemba na babala bala hein wana eza nini wana eza soni te soki azana soni te il faut a démissionner soki a démissionner te il faut mokonzi ya mboka alongo la ministre ya bongo na nini na na gouvernement comment eloko zo benga gratuité oya kopesa ma oya kopesa raison que wana ya mbongo tozo kata batuana yango nde ezo wa donc yo moko zolo ba yo moko za ko se contredire wana ko benga ngo gratuité te hein wana ko benga ngo nani gratuité te ozo kata batu mbongo po okende osala eloko mususu wo benga ngo gratuité wana eza gratuité te au ministre na moto ozata na ba stratégie te eloko moko te ofandi kaka ministre bona nini bona ko fingisa mokonzi na mboka wana eza ko fingisa mokonzi na mboka eza ko fingisa moto ya noma ki nani ministre wana eza ko fingisa ye moto ya za na pasi boko misusu ko batisa pasi likola ya nani ya pasi wana okolo ba ko lingi mboka peuple d'abord nde yango wana ekomi libumu d'abord eza sou peuple d'abord te libumu d'abord. Baimboka Baï Congo Mani, chers téléspectateurs, vous êtes tellement nombreux. Il vous soit bien tando na bino. Merci beaucoup. Boye Belé dans l'Afrique, en Europe, à l'Asie, l'Océanie, partout dans le monde, Bolanda Kabiso. C'est votre bien belle, votre humble servante Rachel Gikanji, la perle rare de la presse, la baleine de la presse congolaise. Na tombe le bino mbote, belé na linga kabino mingi, mikolo mwa e belé na komo na bino te, et sa linga mwa mabe, mais lelo yo na e di bousso na bino lissousou. Et voilà, merci beaucoup à tous nos partenaires. Je dis merci à un partenaire privé, Serge Koussanika, depuis Bundes. Merci beaucoup à Big Boss. Si je dis Big Boss, un boss, pas comme les autres. Tumba Kasanji depuis Irlande. Merci beaucoup, un Big Boss, un nouveau Big Boss. Et Toko Kotanabino na Mokolo Yalelo. Merci na Baimboka. Boza na Mboka Kinshasa. Boza na Mboka Yaba Province. Boza Ebele Bolanda Kabiso. Lelo yotozani na sujet Moko. Makamboye koleka na Mboka Nabiso. République démocratique du Congo. Nous voulons un peu parler de la politique. Nous voulons un peu parler de tout ce qui se passe dans notre pays. Et on sait, Nazanga Imokote, na Bakaya Zali, une femme forte, une femme leader, une femme qui a ningisaka mboka, a lobi pe mboka et yoki. Voilà, nous sommes là avec une maman de la société civile, maman Chantal Kidiata. Elle est vraiment na linga raye moka se présenter. Naba o bayebie ba o pe bayebie te bokoyo kaye mokolo ya lelo. Elle parle très bien. Bonjour maman Chantal. Bonjour maman Rachel. Bonne santé. Santé est bien maman Rachel. Le voilà au moninga na vandiawa, c'est-à-dire santé est bien. Amen. Et voilà, tolingi to solo la moi moke na mokolo ya lelo. Maman Chantal, comment d'abord l'évolution de ton travail société civile en tant que femme et ça la rabino ndenge nini? Maman, et ça la biso makasi kitoko makasi koleka. Le voilà nazaka na domo ko boye na ibite nzambe apesa ngai. Il faut défendre ma cambo. Il faut que la société civile vraiment ait des sengomakas pour la koloba, pour défendre la population. En tout cas, je suis très fière de la société civile, de la zawana pour la koloba, pour la kobeta, c'est que les cambo boyezo simbate.
Yangoana tozali maman Rachel. Voilà, ba femme leader boza ebele toko soutenir kaka mboka ndito lobaka wana toza apolitique. Ndenge moko maman Chantal alobi azali wana pona ko pousser ba bonne valeur na kati ya mboka na biso maman Chantal. Boni boni basango ya mboka. Na biete yo pe mo politique nga kokota te me boni basango ya mboka. Oko mona évolution ezali. Maman Rachel, évolution eza penza kitoko te. Yo ozana kati ya mboka Congo, ozana Kinshasa, ozoyoka ndenge ezo simbate. Yo moko ozoyoka awa boy batu nyonso bazaba matabaki ta e balobi marche eza boye boye boye. C'est-à-dire ya un ça ne voit pas. Soki bouger ezali, c'est-à-dire ya un ça ne voit pas maman Rachel. Yango ana vraiment tozolo bakete ya un ça ne voit pas. Il faut totala nini tokoki ko sala po te makambo ekende liboso. L'adresse du chef de l'État, maman Chantal, to parlons d'abord de la CENI parce que nabi ete ezali moko ya makambo oyo bino bolobelaka mingi po ete mboka ekende pe malamu. Adresse ya mokonzi ya mboka alobaki pe asignaki ordonnance ya ko enteriner mwana mboka Kadima. Toko solola makambo ya CENI. Boni boni okomona likambo oyo ya entraînement ya Kadima tant que ba membre pe bazala ki vraiment complété ezala ki inégal quand même mokonzi ya mboka pe aya signé yango et puis le loyo ba investir pe bureau ya CENI. Comment vous trouvez ça maman Chantal? Bon maman Rachel, d'abord je félicite l'équipe de la CENI oyo bacha ki en place mais pona ngai vraiment ko yimaima ezali makasi. Koi maima eza makasi pona nini maman Rachel? Toyaki koma normalement na CENI balobi fo 15 membres. Bien sûr. Bakota na kati ya nani ya CENI. Me na ndenge toye komona bazalaki 15 te bazaki akokokate. Mais baye ko enteriner bango. Eza vraiment esengwe pa na biso te. C'est déjà quelque chose au départ. Donc e bandi mabe. Eza eloko tozo yima vraiment pona nga nazo sepela na ngote. Nazo sepela na ngote koma d'abord l'Assemblée nationale. Ndenge nini équipe kokite aye ko enteriner. Eza malamu te. Tena boza ki wana tango ba ko sala mambo. Pouvez aussi contester na avant que l'Assemblée nationale a enteriner ngo. Maman Rachel, je crois ozalaki na ngai avant entérinement et salema ozalaki na ngai oyokaki oyezaki na kati na ngai. Na yebisaki oke toza na équipe ya société civile toza pe na nani na politique. Politique toza na majorité toza pe na opposition. Mais na kati wana bayaki koyoka na te yango nde omoni vide ezali na kati ya nani ya bactère ya nani ya CENI. Pona nini po bavanda ki penza te bayokana bakokisa ekipe mobimba ekoka po batinda bango na CENI. Mais bayeka kaka kosa nini ko enteriner ekipe ndambo. C'est que to koloba ezali forcing to lobango bongo. Mama Rachel eza penza bien te. Nzambe akela eloko nyonso ezala complet. Ndenge nazabo nazana loboko na ngai ezana 5 misapi. Soki musapi moko ezate mama Rachel atayo tango tozo solola nayo misu nayo ekozala deja na loboko na ngai. Voilà. Na yebite soki nazo kosa. Voilà. Misu eza ndenge bakela ngai nazana de misu. Soki nazana lisu moko mama Rachel tango tozo solola nayo misu nayo ekozala deja na lisu wana oyo ezangi wana. C'est-à-dire il y a un ça ne va pas. Loko la loi électorale elobi ke bazala autant il faut équipe wana ekoka nde sima basane ni ba enterine wana ezo simba te mama Rachel yango nde na yebisi oke eza vraiment ko sala biso ndungu na kati ya nani ya mitema me kote la mokonzi ya mboka lolenge ya sina ki quand même donna soto mona ke chef de l'état pa sala eloka ya mabeto ndenge bon yango nde ezo kamwisa pe biso mama Rachel ngai na kanisa ki ke tata mokonzi akobengisa batu nyonso batu nyonso abengisi bango totana na konti ya nani ya confession religieuse par exemple. Na ndenge bazalaki yo moko oyebi ke bayokanaki te
papa tata mokonzi alinga ki abengisa bango nyonso wite avandisa bango na se alobela bango ngai na lingi bo kende boyela ngai boye balinga ki basala yango me tata mokonzi asali oyo sengeli kosala wana mama Rachel na koyebisa yo nini eloko nyonso dialogue ezala kamalamu kosolola eza malamu ata omoni moninga azana eloko ya mabe bengisa ye mama Chantal eloko boye eza mabe to sala ndenge ni moninga pe akopesa yo nani mwa ide moko boye me tata asali ndenge esengeli kosala wana yango wana okomi komona okomi komona lobi na lobi okoyoka marche na marche wana okoyoka bato boye bakufi eza esengo te pe mboka ekozala na kimia te ndenge na bino société civile seke bokokonteste quand même oza na voix ya kokonteste mwana mboka de Nika Di Mato ndenge te ezali kambo ya kokonteste de Nika Di Mato tozo konteste ete na pesi ye nano mbote bisika azali me na lobi na ndenge makambo ekendelaki eza yango te donc esengelaki balanda logique nyonso eza ndenge nini ava basala makambo nyonso wana mama Rachel yo moko omoni ke le 8 confessions religieuses 8 confessions religieuses si c'est basali oyo esengeli kosala ndenge basalaka pe na nani na Ronsard Malonda Ronsard Malonda eza si confession religieuse nde basalaki nini bavotaki bandimaki ye me ntango ekomi epa tata mokonzi alobi te ngai naza na besoin ya nini ya kimia ya kimia lokola bato bazoyimayima mpona ndeko boye tika tosala nini bokende nano bobongisa makambo kuna azongisi dossier wana na nani na parlement yango wana omonaki ndeko Malonda avandaki nano ozoyoka mama nde ndenge eye kosalema marche pe salamaki contre Malonda oui voilà. Papa mokonzi aye kosuspende alobi te bokende nano bokende koyokana kuna ndenge pe alingaki asala na tour oyo parce que ezalaki si confession religieuse nde basali nini bavotaka Malonda na tour oyo pe eza si confession religieuse bavote nani Malonda mais de bavote Kadima pardon bavote Kadima mais de baza contre kuna pe de bazaka contre awa pe de baza contre eloko nini esaliki point yango wana eloko nini esaliki ntango bavotaki na si confession wana problème ezalaki te balobi ke non Malonda ne sera pas intériné tout ça eza de même yango pe tokomi na point ya Kadima si confession nde bandimaki yango e ba intériné yango qu'est ce qui se passe là dessus mama Rachel donc na minute oyo toza lokola na kote ya intérinéma toza lokola na deux présidents Ronsard Malonda azaki intériné na nani na parlement azaki intériné na parlement na époque ya mama présidente oyo autaki koleka ya ensemble Janine Mabunda ya nani ya assemblée nationale azaki intériné donc na assemblée nationale na mesa baza na deux présidents ya CENI déjà intériné siko problème ezande na présidence na présidence tata mokonzi aboyaki nani aboyaki Ronsard Malonda le binon probleme tout ça moye to intérimé exacte mais na côté anani ya papa Denis Kadima asani ni aye ko intérimé yango na ozo yoka ndungu ba oyo batelemi boye ba oyo balobi te boye nde tozana nani na niveau ana mama Rachel ton dimi sami ke likambo yango nde komi na point oyo parce que eza quand même clair to koyeba ke na tango ya Denis Kadima to na tango ya Ronsard Malonda eza même problème mais quand même le fait est réel tomoni pe bakenda ki déjà investiture bango na bureau na bango ndenge tomona ki déjà ba remise et reprise et salami donc où allons-nous dans tout ça toko komango wapi toko kende nango ti na ba élection to Denis Kadima vraiment aza na mabilité ya ko organiser ba élection na mboka na biso bon mama Rachel akasoi mpona ko nasala hypocrisie te nazoyebisa ke banda kaka président de la république a investir Kadima yebake eza déjà problème na kati ya mboka na biso yango wana ozomona na bakiti ya seni wana 3 chaises eza vide okay.
Mais ils peuvent encore, bakoko yape na babiloko, hein, bakoko yape na batulelo, oyo oyo bakoya ko compléter biro wana ya seni. Yangonde c'est est capable, est impossible si je peux dire, est impossible na minute même si baza déjà investi, même si baza déjà na kata musala, bakoki pe batope o baza compétent na sika na bakope koya na bango. Eza procédé mususu. Bon, eza possible maman Rachel. Eza likambo ya kovanda ko solola na baninga oyo ba monike makambo sali wana eza malamu te. Ba bengisa baninga wana ba vanda ba solola ba yeba ndenge nini ya kosala pwete baninga wana ba présenter ba candidat na bango ba kota na kati ya nani ya seni. C'est possible pona kimia na kati ya mboka. Il faut tozala na kimia na kati ya mboka na biso maman Rachel. Maman Chantal Kiliata, est-ce que Oko Konzima était 2023 yango ekoya par rapport à ma solo na biso ndeto solo le tout début ya makambo ya seni 2023 il y a possibilité ya ba élection na mboka na biso. Possibilité à élection ezali maman Rachel, mais ba bongisana na ebandeli awa. Na ebandeli awa il faut ba bongisa nano. Maman Rachel tozana 3 étapes ya nani ya élection. Tozana pré-élection. Tozana élection proprement dite. Tozana post-élection. Pré-élection ezanini. Omoni na ndenge ba tie président ya CENI. Recrutement ya banani ya ba membre ya CENI. Mobilisation des fonds, il faut battre un bongo pour la makambo ya seni. De babilo konyon soyo esengeli ko sala wana nde to bengi pré-électoral. Hein, maman Rachel. Mais si ko soki na ebandeli, hein, soki na ebandeli, problème eza déjà. Donc, na ebite, il faut tous ala na moi doute moko boyeke makambo eko kende malamu te. Na ndenge na zoe biso maman Rachel makambo eko kende malamu te. Wana za pessimiste. Non, maman Rachel, eza logique nde na zanango. Eza logique pe ngai na souci ke élection esalema na kati na mboka na biso oyo, élection oyo babengi vraiment transparente, apaisée, esalema na nani na kati ya mboka na biso oyo. Nazana susi wana. Yango wana nazo yebiso ke nazo senga na tata mokonzi kimia ezala na kati na mboka na biso. Basala oyo esengeli pwete maponani ekende na ndenge moko ya malamu mama Rachel. Soki ebandeli makambo ezana no mabe en tout cas nasuka oyo ezolandisa oyo ekozala penza biente. Mais nazo souhaiter yango te maman Rachel. Okay. Souhait nanga ezake batu ba vanda ba solola ba bongisa makambo poto kende na maponani ya maponami ya bien. Et quelle est la décision de la société civile? Qu'est-ce que vous proposez? Qu'est-ce que vous êtes en train de faire pour le moment? Bosali ba déclaration. Bosali nini pour que makambo ngo pe parce que bino boza pe na yemo ya dire. Yango ana biso susi na biso eza ko sala plaidoyer na mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka amoni ke seni eza complete te. Asala nini a benga baninga mususu oyo bazo yima libanda wana ba vanda ba solola batala ke qu'est-ce qui ne voit pas balingi nini pona nini po ba pesa ba candidat na bango oyo singeli ba remplacer na ba vide wana pwete makambo yake ndena kimya nyonso mapona nyeke ndena kimya nyonso mama Rachel. Voilà, sautons ou bien passons na ma etali seni te tozalika na ma etali seni Tokolobela makambo etali les élections de gouverneur tomonaki mikolo elekaki ba gouverneur déjà ba komé ko sala déjà ba propagande na bango ba vice gouverneur ba bande déjà ba kenaki na ba dépôt ba tout ça toyebi etelelo wana ba sala ki yango avant mwana mboka Denis Kadima azala enteriné po azala pe remplacer na mwana mboka Malonda mais lelo yo tokoyo kamine ordonnance moko ezali signé ministre ya intérieur a lobby été élection ya gouverneur et que ça a été par là nous voulons vous demander maman est-ce que les kambango wana otokoyoka ils ont vraiment réel que élection ya ba gouverneur na ba vice gouverneur et que ça a été soutenu to ndengeni maman Rachel c'est la constitution ya république démocratique du Congo
ce qui n'a qu'un ici bien, c'est l'article 211. Okay. Oui, ils ont ça indépendance et il y a CENI. Donc, CENI est une institution indépendante. Hein, maman Rachel, c'est une institution indépendante. Institution Moussousou et Kokiko Yako Pesa instruction na Katia Nani ya Sénité. Voilà. Bakomaka lettre Moko Boye na Nani na ministère ya Intérieur a commis, a autorisé Wana Ezaki Nano Mwana Mboka Nani Nangande Azaki Nano na Kiti Wana. Azaki na Kiti Wana. Et où Melipe Ezaka Kanana na octobre, entre septembre na octobre je crois ouais. Lettre moko eyaki e autorisé CENI ki asa nini a organiser ba élection nini ya ba gouverneur je crois 14 provinces hein oyo eza a problème oui. Ba autorisé CENI pour asa nini pour a organiser ba élection Maman Rachel le 27 je crois octobre oyo toye komona ministre vice-première ministre à l'intérieur, aye ko komela CENI pour ça nini à suspendre nano makambo ya nani ya ba élection ya gouverneur pendant 30 jours. Est-ce que c'est possible? Non, maman Rachel. Non. Wana eza violation. OK. Wana eza violation. Jamais institution boye et a copé sa instruction à institution eza indépendante à sala eloko wana. Jamais. Jamais. CENI aza indépendante. CENI, maman Rachel, ngana zo senga ba politicien, batika CENI, asa la moussala na ye, ndenge esengeli. Wana eza violation à constitution, maman Rachel. Tozo kende wapi na babiloko wana. Hein? Biso moko tozo lo bake CENI indépendante. Sikoyo yo oya lisusu oya kopesa mitindo ke o te tolingi o suspa. Pourquoi? Na droit nini? Makambo wana biso tolingi yango te tozolo ba kimia na kati na mboka na biso ezala. Tseke CENI même président koko kota yango te même ba institution présidence institution musu koko kota yango te. Donc ndeka balobi ke ba kosala ba élection e kozala to ndenge ba pesi ordonnance wana o balobi ke e kozala lisusu te. Est-ce que Maman Rachel, est-ce que vous avez une signification à CENI? Voilà. C'est wana elobi commission. Ok. Et elobi électoral, et elobi national indépendante. Commission électorale nationale indépendante. Mais pourquoi bako kota siko makambo yango? CENI ezali politisé te, hein? Maman Rachel, yango wana nazo yebisa yo ke ezana ba yini ya mboka na biso oyo. Ezana batu bazolinga kimia na kati ya mboka na biso te. Parce que bayebi ke CENI eza indépendante. Yo oyana mibeko na yo oyana na nini na maloba na yo ya kopesa ke one bokata nani bo suspendre musala wana dans 30 jours. Pourquoi 30 jours wana po sala nini? Hein? Po sala nini? Po corrompre biso tolingi biso société civile tolingi makambo wana te tolingi batika CENI azala autonome. CENI azala autonome asala misala na ye oyo elingi kosalema wana te tolingi te batu ya libanda babanda kopesa mitindo na kati ya CENI tolingi biloko wana te mama Rachel voilà yango wana ngai nazosenga président Kadima Denis Kadima ozolanda ngai nazosenga yo papa kanga matoyi na yo wana kanga matoyi na yo sala musala na yo na bosembo nyonso papa Denis kolinga te tango okolongwa wana batu babanda kota amoni yo boya tse longi boye kolinga eloko wana te po balinga yo linga ke CENI ezala indépendante mutu aya kopesa yo instruction te ke o sala boye kaka ndenge babandi wana ndenge bakoya kosala ke chamu tutele président chamu tutele député chamu tutele nani gouverneur hein to lingi biloko wana te président ya CENI Denis Kadima oza société civile zala naître kondima biloko wana te
Voilà, merci beaucoup. N'ai bien tes messages les qui malamou. Passons d'abord ma tali. C'est ni tout côté na ma tali boka. Nza maman Chantal a copié sa vie ce point de vue naie par rapport y a marche à les 6 au baninga ya FCC baninga ya lamuka basangani basali font comme pour la cosa la marche balobi non à la politisation na kati ya mboka Congo. En tout cas, il y a des gens qui passent mingi. Quand a été, il y a des problèmes. Maman Chantal, quand on a FCC, malgré la société civile, FCC, na la mouka. Bah ça les font comme pour la marcher contre Denis Kandima, pour la marcher contre Ram. Oh, le loto, quand on a subi. Na makamba kokata ba unité ministre mwana mboka Kibasa alobete makambo ana oya kokata ba unité ana ya lobi na yango na loko makoti. Quel est d'abord votre point de vue par rapport ya makambo ya marche oyo ko sala mali 6 et 6 oyo? Mama Rachel, makambo ya marche na nini na biso liberté de manifestation ezali na démocratie. Ce qui liberté de manifestation ezali, c'est-à-dire mboka eza kotambola malamu. C'est-à-dire baza kotosa oyo babengi démocratie na kati ya mboka. Liberté de manifestation eza autorisé mama Rachel. Ce qui net nga boy, ce qui na monique don problème boye na sepeli na ngote ou bien problème boye l'équipe weza malamu te na za na droit ya kotele ma ya koloba ndenge na zolo ba boye liberté d'expression non voilà. C'est ça la démocratie donc na kotele ma na lobi ke eloko boye eza malamu te il faut bossa la boye na za ozali pour marche wana ya te mama Rachel na la muka ba ko contester Denis Kandima mama Rachel eza droit na bango. Eza droit na bango ya kosala marche na bango. Yango nde na zoyi soke eza bon signe. Soki omoni liberté de manifestation na kati ya mboka. Donc eza signe moko ya malamu. Soki ba moni ke baza leze. Soki ba moni ke ezo simbate. Baza na droit ya kobima na balabala ya koloba kete makambo boye ezo simbate. Eza droit na bango. Fon wana otomoni esalami sikoyo fon wana FCC lamuka omoni yango ndenge nini parce que toyebaki ke FCC ezaki pe moko ya ba ya coalition na gouvernement en place to qu'est-ce qu'on appelle gouvernement o lelo to lobi balongoli Union Ebalongoli FCC cash et comme il est l'Union Sacrée FCC qui en coalition mais le baza est sous en coalition te ba comme en coalition na kati na lamuka point de vue na kati wana bon mama Rachel nazana nga société civile ba makambo wana na kokiko kokota na ngote mais ndenge za boye yo za journaliste to moko ya ka to travailler na yote mais ceux qui na monique ezo simbate na kokende pa na ye. Eza problème mon côté. Ce qui ozo ata na kati ya libala. Moi sina mobali, ce qui ba monique ya ça ne voit pas ou bien ezo simbate. Ba ko senga divorce. Après divorce, ce qui mobali ya monique te ake a bali moi si mu. Eza la kanango, eza droit na bango, wana eza likamba kokota te. Ngai na ebiso mama Rachel na zana nga société civile, na zo yebate nini etinda ki bango bakata boye azaki kuna ya wana vraiment makambo wana na kokiko lo bango sans objet pa na ngai. Na kokiko kota nango te parce que eza droit na bango. Oza place omoni ke place wana esimbite. Oko kikolongo futela kanda ko moni ke ndako wana ba condition eza bien te. Nako bima na ke na ndako mususu. Eza la kanango mama Rachel me eza makambo oyo vraiment ngana okiko kota te parce que naza mutu a politique te. Très bien. Tozo kende na kochite na emission na biso mama Chantal Kidiata. Parlons un peu de l'enseignement de notre pays. En tout cas, ça ne va pas gratuité balobi et ko sala et lokote ki jengo zéro. Vous de la société civile, boko lobani na likambo wana. Toni moi ba misala e komona na tele lo bana ti lelo. Ba grève ti lelo e ko continuer bana ba ko tanga te mama Chantal. Gratuité ça ne va pas dans notre pays. Qu'est-ce que vous pouvez dire par là? Mama Rachel, mokonzi ya mboka, azalaki na ide moko ya kitoko, ya kwede mboka na biso.
mais si koyo stratégie nde ezalaki malamu te. Stratégie ezalaki malamu te yango na ozomona ba makambo ezo kende boye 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 boye. Mama Rachel nazo ebiso ke bana na biso bazo tanga te. Maman Rachel, je te confirme que bana na biso bazo tanga te. Maman Rachel, na yebite est-ce que bande ko wana ba politicien wana est-ce que bazana bana ou bien bana na bango basisa ba classe na yebite. Bana bango bako tanga na mikili ya poto. Bazo tanga na mikili ya poto Maman Rachel, mais bana bande ko na bango bazana kicha na RDC bazo tanga na kacha nani ya RDC Maman Rachel. Bana na biso bazo tanga te. Maman Rachel nazana mwana na ngai alingaka classe mingi. Ernyon so akoyaka avandelo na ache mutu na nani na makolo nayo. Aebiso mama tozo tanga te. Oh. Ozolo ba eloko te. Ngana ebiso yaya na koloba na ngai nini. Oh bolo bakasi bino nde bato société civile nazo ebiso ke tozo tanga te. Toko kende boyoboke bo vanditi tozongi. Ba oyo bazola kisa ke ba 5 ans eko bloqué un système wana ya gratuité yango wana aboyi kokota na makambu ya gratuité ali kozongi cela ba parents charge na bango yo zali po yango. Maman Rachel ebongo 5 ans ebongo ba misusu na l'état. Mwana na ngao nazo ebiso wana tanga kana ekole ya l'état. Bazo tanga te. Bazo tanga te maman Rachel. Bazo tanga te. Azana ekole ya l'état azana 5 ans mais azana ekole ya nani ya l'état bazo tanga te hein donc to mona kaka bana bazo bima ke na toke ekole bazo lo ba ke bazo tanga wana bana babi mananda ko ke toke na ekole maman Rachel je te dis bana na biso bazo tanga te. Bazo tanga te bakokende bavandi boye bana bazo zonga. Quel est le message okoko lancer na ministre ya enseignement Tony Mwaba? Message nokoko lancer na mokonzi ya mboka parce que l'éducation c'est la base. Ce qui bana lelo baza perdu na éducation maman Chantal je vous dis et ko sala lobby ya bana et ko sala malamu te. Donnez un peu votre message pour aujourd'hui. Maman Rachel ngana zo senga na ministre Tony. Papa ministre bongisa makambo ya enseignement. Voilà. Bongisa makambo ya enseignement to sala kisoni soni te. Voilà. Soki to monike bo monike moyen ezate. Bosenga babote basa nini? Bafuta mbongo bana na bango basa nini? Batanga classe ndenge to mesana na biso. Peta ba mon eza soni kozongisa soni ya nini mama? Irresponsabilité ya mboka to eza nini? Irresponsabilité nde oyo ezomona na oyo. Oyo ezomona na miss wana nde eza vraiment irresponsable mama Rachel. Bana bazo tanga te bino bolo ba ke soni soni ya nini bana bazo bima ko kenda ka koyemba yemba na balabala hein wana eza nini wana eza soni te bazonga ou bien bazwina no balobi boye maternelle ba tanga nani gratuit hein toke malembe tina ndenge toko kokisa ke nani ba ekole nyonso tanga gratuit ba kende nano malembe na maternelle après toke na première deuxième troisième tina ndenge toko koma na sixième wana peut-être ekozala moi possible très bien makanisa malamu ya mwana mboka to maman Chantal une maman très intelligente to komi na suka maman Chantal eloko ya suka to mutuna na biso ya suka ya mokolo na lelo mwana mboka to bon nga na linga kosalela mingi rumeur te mwana mboka ministre na biso ya te NPC c'est qui encore le nom mwana mboka Kibasa alobi ete makambo ya RAM eza nango po biso toyokaki yango RAM eza nde yango nde kofutela gratuité mais ayaki ko demantir yango ye alobi te ke RAM ekofutela gratuité ko mbongo ya RAM wana bayimboka ti lelo baza ya kosilika balingi bayeba mbongo ya RAM wana ekokende wapi mpe ti lelo RAM esili te mama Chantal okokoyisa biso na message susu mpe bakolanda yango mpe bayoka mpe batika nani kokata bato nani ba RAM parce que ezopesa mpe kamboka peuple kimia te mama Chantal. Mama Rachel d'abord ngai vraiment na yokaka message wana te ministre oyo abimisaka ke rame aza ko ede na nani na gratuité te na yokaka ngote mais soki ya solo
ministre qui basabi misaka maloba wana maman Rachel ce qui a zana sonité il faut à démissionner ce qui a démissionné il faut mon konzi ya mboka à longo la ministre ya bongo na nini na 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 na, na gouvernement comment elo kozo benga gratuité oya kopesa oya kopesa raison que Mbongo, tozo kata batuana, yangonde ezo. Donc, yomoko zolo, yomoko zako se contredire. Wana ko benga ngo gratuité te. Wana ko benga ngo nani gratuité te. Ozo kata batu mbongo, po okende osala iloko msusu. O benga ngo gratuité. Wana eza gratuité te. Eza gratuité te. Siko gratuité ngo esale makasi na ndenge moko ya bien na moyibi oyo ya rame wana bo sala ngo atana ndenge moko ya bien tala ndenge mboka ekomi ozomona mboka ndenge ezokoma enseignement eza wapi ekomi zero ekomi zero mama Rachel likamwara moto kosuka na ngo wapi moya suka pe okopesa batu pe bambote Likambo arami o mama Rachel na sina lobaki yango ke il faut batika makambo wana balongwela biso ba makambo ya rame wana atika makambo wana enda eka ko appliquer yango yango ndela nda ko kata biso bandaka la sans les savoir mama Rachel na sina peso ba exemple ebele ba exemple ebele na pesa yo neti na carburant l'état kenda asomba nani asomba service osombi service carburant eza 20,000 yo lobite nga na pesi nani 10,000 comme ça ba client ba kobanda osani ni kofuta 10,000 ba salaka wana client komona teke produit emati ou bien produit ekitite osalele yango na se metango zoya na chaini tena nga olongole eza teke olongole na che saini te olongole ata dt Yo ok fama sa mobimba ozwi yango na yebite soki yeba kata ka yesoki bakata ka yerame wana na yebite okata na president de la république o vandi na yo kaka boye o ye o ministre na muto ozata na ba stratégie te eloko moko te o vandi kaka ministre pona nini pona kofingisa mokonzi na mboka wana eza kofingisa mokonzi na mboka eza kofingisa muto ya no makio nani ministre wana eza kofingisa ye Tina bato mboka bazo souffrir na mboka kuna bobongisi nano condition de vie ya population te bokomi susu ko rationner na ni population muto ya zana pasi bokomi susu ko bakisa pasi likola ya nani ya pasi wana okoloba ke olingi mboka peuple d'abord nde yango wana e komi libumu d'abord eza su peuple d'abord te libumu d'abord Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Maman Chantal Kidiata, Tozaki Naena Mokolo Yalelo, une femme brave de la société civile, Tosuki Wana, message Yalelo, Mokonzi Mboka, Olingo Bakisanini. Mama Rachel, nalinga ina bakisa na batu oyo balobi bakoma. Rachel mboka ezaka ka mboka na biso. Mama Rachel tozo voyager, tozo kende ba mboka mususu, mais omonika ka Congo. Ezaka ka Congo RDC ezaka ka RDC bande konangai bino batu bocheke boko marché boko zala na mboka mususu te soki RDC te soki boko marché na lobi yango awake marché eza constitutionnel soki ba manifestation ezali eza déjà un bon signe ya démocratie mais bosa la manifestation anana kimia nyonso Eza makambo ya kobuka te, eza makambo ya kofinga te, bosali na kimia nyonso. Nazo senga bango to yokate ke o babuki boye o babebisi mboka boye o boye boye soki babebisi toko ya mama Rachel na kobenga yo toko vanda lisusu awo wana ekozala pona ba oyo bazolinga ko marche wana nazo senga bango soki ko marche zala na kimia nyonso kote bozo uta ti na nani ko se défendre za ko buka elo nani eza ko buka banda ko te mama pespe na kana ya lobi ye pa ko se a ko se laisser faire Te mama Rachel biso tozolo bake batika demokrasi esalema eza autorisé eza autorisé il faut ba manifester eza sini moko ya malamu Voilà, nous sommes arrivés à la fin pour aujourd'hui toyina makambo ebele akoloba mama Chantal est là
elle dit clairement la vérité pour la mboka surtout à soutenir la mingi peuple. Maman Chantal, numéro à téléphone na yo soko kopesa to soko kopesa te au PCP bambote na yo na ba imboka nyoso ba Congo manyo nyoso balandi biso partout dans le monde. Merci beaucoup maman Rachel, na yebi ke numéro ya téléphone na ngai eza chaîne na yo Rachidi. Soki muto azana besoin na ngai akutana na yo maman Rachel. Na kopesa mbote na ba partenaire na ngai ya liboso na kopesa Teddy Touch Changuvu na Canada partenaire na ngai asutena kangai na kopesa Belle na pesi mbote ozana Bruxelles mbote na pesi oya ngai penza ndeko na ngai alinga kangai mingi Fulgence Kage na États-Unis yayo yango ana président ya ba congolais na États-Unis yayo yango ana na kopesa bande konangai yaya nangai yaya melani mbote ayo yango wana mulo mama nangai to benga kae mulo mbote yango wana nazo pesa yangai mwana nangai bokilo nangai die merci kusanika na Allemagne die merci bokilo na yo mama na yo apesi yo mbote yango wana na pesi mbote na papa Serge kusanika mbote na bino yango wana na molonga ni naye na molonga ni naye mama Janet yomoko yebi mbote na yo yango wana na kopesa mbote na Priska Rita Benedite Charlie conseiller mbote na bino yango wana na bosanite na Nush na pesi yo mbote ya yo yango wana na bosanite ba cordon na ngai ya société civile na sina yebso ke na zape na ba conseil na ngai ya société civile na zana Dani Singoma boss ya cadre de concertation nationale de la société civile ya yo yango wana na zana Jedone Mushagalusa ya panel des experts de la société civile ya yo yango wana na zana papa JP Muteba ya bino yango wana na pesi ba collègues na ngai nyonso ba syndicalistes surtout basi les femmes syndicalistes na pesi bino mbote botele makabolo baka mboka ezo simba te makambo ezo simba bien te na mboka to kanga minoko te za bana na biso nde bazo souffrir to tele matoloba oyo ezo simba te toloba to zwaka ba mbongo te lokola ba oyo kuna ba zimbongo bakanyi minoko te toloba kande. Voilà, merci beaucoup. Je vous avais dit une femme brave, forte, intelligente. Tozaki na ina mokolo ya lelo mama Chantal qui dit à une société, la femme de la société civile. Tosuki siwana na mokolo ya lelo, je dis merci à tous nos abonnés. Veuillez vous abonner sur Rachidi News TV. Partagez l'émission, commentez, ça nous ferait énormément de bien. Vous avez quelque chose à dire? Ah maman Rachel, pardon. Ce qui na bosani président nangai ezalo kwa na sali lisumu. Président Kage. Florentin Kage ya yo yango wana. Président nga mususu KKM, Kilambo, Yayo Yangoana. Ok, merci beaucoup. Na PCP, Longoni, Belé, na Bahi Congomani partout dans le monde, là au Congo central, Mwanda, Ti Kasangulu. Merci beaucoup à une dame, à une grave dame, plus riche membre de la radio Okapi. Merci pour le soutien. Et je dis encore un grand merci à un Serge, à un partenaire privé, privilégié. Mon vieux Serge Kusanika depuis Bundes. Merci à la famille Kusanika. Maman Jeannette Fashion, merci beaucoup. Maman Anne Badibanga, Maman Anne, la grande dame parmi les mamans. Vous êtes là. Merci pour votre soutien. Et je dis encore un grand merci à un Big Boss. Big Boss depuis Irlande. Vieux Tumba. Kassanji, merci beaucoup. Et je dis encore un grand merci. Balobi Sokobomo na Maman Rachel Azongenganga Makasi Boye. Un grand merci à ma coiffeuse Jordan, une grande dame, jolie dame. Jordan, merci beaucoup. Vous êtes tellement nombreux. Merci à mon équipe technique. Fils Ndouzi, Sokina Bomoni Ben Image Akitoko Boye. Sur Rachidi News TV, veuillez vous abonner, partager, commenter. Surtout, restez toujours branchés. À la prochaine. Bye.